andeki mbuta bamiyibi bangonda bomeli biso mboka opepa mai na kati ya ebale est ce que osila esila te balukela biso bato ya bien Félix président ya biso awapesa mbongo na mboka oyo me bango bayeba ko baombrie eloko te toyebi ye pe te asala eloko pe te toyebi ye pe te même Kabila on a 2023 le bakozonga sikoyo tosuka akozonga wapi na mboko wapi wana ningi bato bakufa toboyi so toboyi biso olingi faci président ya biso mboka faci batika kombuye toboyi bango tobomamaka oyo na oloba te komisa yango yango tosepeli na président ya biso Félix aye aosala biso makambo oyo toyei tomonaka ekozala ya bien aza na baprojet ya bien me batika kombrie ye Ouais, bonjour papa. Ah, bonjour. Tout le monde est en Kanda pour venir. Wana Kanda pour la baba na biso eza kopeba. Papa na baba na biso, baba le belé la quartier na biso ya Kishaka ya Ngwaka o eza kopeba. Batika kokosa biso. O ba se fisa ba partir. Tu dois pas la mikete, tu dois pas la mboka. Ba kokosa biso wasa so ba partir, ba bengi ba teke na mikete o ba sala. Na bato ba travailler wana. Na chef na bango baza ba pantirier abi eloko te mais bazo bongisa mais ekomi na place misusu basi ba place misusu ko place misusu bapesi bango mbongo batiki ba basili maeli likambo baba na biso fallait ko babuka basu babuki awa na coin moi ba mutu ko sekota ezate yango moni ba inondation mai ko yo salema po sa misala alolenge tala groupe o ba wana groupe wana ba pepa mai ezoko opepa mai na kati ya ebale est ce que osila esila te balukela biso bato ya bien Félix président ya biso awapesa mbongo na mboka oyo me bango bayeba ko baombrie ye lokola bamesela kombrie bato oyo bayaki liboso bayeba mbrie ye ngana bakanda ya balabala na biso nzela oyo ebandi kobeba banda lelo te toloba nzela oyo banda kala me mai banda kotonda j'espère na koloba ata une année, tu as 15 ans, le maï tondaka. 15 ans. Oui. Même au moment que chef de l'État, je vais faire voilà que tu l'as voilà que tu n'as parlé pas. Voilà que tu n'as parlé pas. Pendant hier, quand vous avez dit que tu as baby sango, et c'est là hier. Kabila. Hier, tu as baby sango. Oui, hier. Nandengani. Voilà, bazami yibi. Bazama voleur. Bazama voleur. Babomi Kishasa. Babomi Ande Kingi. Bon, dans l'autre, c'est pas bon. La vie, on est surtout qui va passer la musique. Oui. Dans quel sens quand vous parlez comme ça? C'est tout ça, bon, on l'équipe, business doit souffrir. Tout là, n'a pas si, tout ce qu'on va pas trop la base, on va le mal, mais bon, on va bien la rater. Mado so bela na ba bango za différent. Nzela ede ba kambala mo te banda kamaleni maleni. Au moins que banda ki maleni, pourquoi pas vous avez pas disposition tant que va jeune à quartier. Banda ça va pas au quartier. Papa, oh tout oh basali biso pour la commune na biso, to sepela, te yango to sepeli na président biso Félix, aye aussi biso makambo to mona ke ekozala ya bien, aza ba projet ya bien, mais ba tika ko mbriye. Nani azombuye président normalement? Bato zombuye, bato o msusu bani baza ba pembeni na ye, bani ba nombuye. Na bato ba pesa ba chef ko sa misala o, ba ce sont des escrocs, ba sa misala lo yenge, ba pesa bon côté o po buka côté botiki, ba pesa bon côté buka côté botiki ko le gouvernement Kabila sali le côté. Mais oui, c'est le côté. O sa misala o gouvernement Fachi. O ya Fachi, ça Kabila. On so ba zo sa misala bien te di. O ya Fachi. Oza gouvernement Fachi, eza Kabila te za Fachi. Pour Fachi za mwana mboka. Donc Kabila sali le côté. Et le côté, tu es bien pété, assez le côté, tu es bien pété. Mais même Kabila on a 2023 le bazonga siko to suka. Akozonga. Namboko. Wana ni bato bakufa. Bela mboka o. Toboyi. So toboyi biso lingi Fachi président biso mboka Fachi. Bati akombuye toboyi bango. Comment maka ona oloba te commissaire yango la émission bino bozaka bokataka makambo na biso tooloba batika biso président biso Fachi mais tolingi bato badami oyo batika so bavanti basamisa bavanti baluka bato bakanda ya mboka oyo président Fachi
président Fachi telemela bango telemela banyama oyo mike président telemela bango. Merci beaucoup. Oui. Bon, problème est venu, ça fait déjà 15 ans, à venir à l'Araboy. Bon, le gouvernement a dit tout à Liboso, on est au Kosabango. Mais cette fois-ci, Bissonem de 8 pouvoirs. Tolingitang Moussala Peso Salema pour crédibilité à président Ezala. Le gouvernement Liboso a dit que Zumbongo, Bazo Kosa Kosa, Bako Nyange Bayakiawa. Bango Babomi qui chasse yo, Baki Ofana Kingakati. Balobisu Barozon en 2023, est-ce que c'est normal? Botalambo Gande Koum. Bah immeuble qui les a. C'est là pendant de vivre. Est-ce que Balaki n'a souci na biso poto yamba en 2023? Hein? Nous avons besoin de président na biso Islanda. Ba suivi ndenga lobaki que chaque commune baza ba pesaka ba bourgmestre ba prétendre la main na ba jeunesse. Basala ka ba misaba ki cartonner tout consort. Basala musala wana bango ba fandi kuna ba na kolia mbonga pamba te. Tolingi ba aider des présidents. Tolingi te ke ezala soki ndenge nini. Bozolo ba ke gouvernement we bimaki esakelo au début no peka ba voter ki bango. Mais to voter ki bango tant to voter ka to barate moi na soka bota misika. A rozala mabeto malamu to pesa ke temps. Mais tant to découvrir que yango te yango monde peut te changer. Mais tolingi te pas salir ndenge ba salir que Liboso parce que il n'a pas les mauvaises troupes et un mauvais chef. Tout le monde y est mabé pour y azalaki wana baneko ça la suivité. Mais to boy peut te que oh je suis à tomber dans même piège. Et pourquoi pas vous ça sous Joseph Kabila de chasse en 2023. Na pona ya raïs wana to yebité. Yemo katala na musalo asali. Ce qui est ali bon à continuer. Ce qui est ali bon te yemo ka réfléchir nan. Pour ya bomia wa yeke fana kingakati pona ni. Mais si l'occasion ça l'a bien mais to Babongisa triomphal, Babongisa devant parler du peuple. Mais ceux qui Babongisa qui n'ont pas fait na kinga kati, fait au fond na bango sika moko tellement bango ba keguna seke bosoto ko to eleki makasi. Hein? Bisu facha sara musala, asara musala to boyi to sala iso za ba débat to ni. Ye azagi na batu bakosa ki. Hein? Bakosi ko si trop, mais oyo pe to ngita kwa na ire Rwanda. To za besoin to kene liboso mo na mboka. Hein? Ils éliminent des erreurs en Goana. Tu vois, il débat polémique, biso to ba combattant, to souffrir na mboka na biso. Mais tu as besoin de que to sangi saboé boité. Tu dis que souci en mboka ça, surtout ba bourgmestre, ba aider. Baza la te que président na X, ba on na Y et go simba te. Tout ça biso ça la main dans la main to kende liboso. Yango na souci en wa. Papa, tout le monde a venu zéro pour là. Yo, pour le banni. Bon, nasi na loba na lembi. Mais la moni que gouverneur de la ville a ça quand même un souci. Ya kobongisa nzela oyo. Mais bato batini basa musala oyo bazo musala penza bien te. Ba yebi penza musala te. Ba traiter les alliés bazo musala normalité. Yango bandaki. Ma ezo tambula te. Ba osala musala bien te batinda ba espera bien bato ba yi musala ba ya kosala musala awa. Ma eza simple liboso na ma ezo tambula. Faut bana musala liboso bana ko ya maleme timba yo nyoso yekende. Mais c'est pas le fait que la sanité tondi bakati on est ma ezo eza bongo te mais liboso kuna ma ezo kende. Siko avant ba koma koto e faut manda kuna bazoya maleme ne ma yekoma. Ti ya nyoso yekende. Bazo sala ne musala des autres. On se comprend batiki awa koto ma etamboli te ba komi liboso. Musala se mangane wala te. Baba na koto ma ezo tambola. Nde bozo ya maleme. On se comprend. Liboso ma ezo tambola mais koto ma ezo bloqué. Faut pas luka moi liboso kuna ni na bloqué ma ikoto. Ba fungo likoto ale bon ani ko ya boye. Mais la moitié des gens bazo ben mai place actuelle. J'espère que ça le côté mais bibende ya nini ba bibende ba dalo ba buki ba bibende ti sikola ba katikati ya ngote zakati sikoyo. Moi ba traiter à ça musala normal ezati. On se comprend. Sikoyo za entreprise ni. Ala zo batira monika ba komi kini bopeto bato ba lati ba bilamba kini bopeto na zo ba te gouverneur zo ba ngota. Comme la population ba liba sina na société ni ezara musala malamu. Nga pona nga ba pesa te ba chinois po ba chinois ba leki bona maeli.
bapesa so ta bachinois papa naza na kanda nga naza congolais nabotami na Congo naza congolais ete ke bato oyo mosusu baye boye bakoma bambongo mpe toza basouffrant toyo sukri tolola bandenga mabe tolola misala ya bien te toyoza beloko yango tolola bakanda na bapasi tolola babana neti nga na bana misato nasalaka te nini te tolingi mwa batikila biso mundu na biso président na biso Faci aya aza makambo bien asala makambo bato bazombuye Faci bato mosusu baza pembeni na ye oyo baza pembeni na ye baza ebele oyo yebi mpe na kati ya motema na ye mpo koloba oyo baza ebele oyo baoderange batika Faci asala makambo normal omoni baoyo bazalaki baandeki mbuta bamiyibi bango babomeli biso mboka oyo asabi biso na eloko te aza moyibi asabi biso na eloko te abomi biso mboka na biso basapu babomeli biso mboka na biso batikela biso kwa Gentini aye Gentini akosala makambo ndenge ezali oyo tozomona mais problème na biso ke balukela biso société ya bien oyo bakosala mosala andeki mbuta asali eloko moko te na mboka oyo asali eloko te 0 sur 30 akometise kisala nini nakoyiba ube na kosala nini ametaki bakinwa te ye azokolia mbongo kuna loye banini ebali na te ya nini kuna bali na te ya Kabila ya andeki mbuta azalaki asali eloko te mama totika kokimasa makambo mosuku odenge makambo mosuku toboyi makambo wana biso biso totanga tovanda mpe boye mais toya eloko moko te tozosala avenue tobanda awa ti kuna makadam mais tala eza te totika lokola président na biso ya sika Faci ye tozala bien ngai kozaka président na biso abelaka nde bakonzi oyo atie bango na bakomi na bakartier balandelaka suivi ya babalabala moko mpo ezala bien po toboyi ke oyo te kaka bukumese moko boye aleleka mbongo pamba akendaka place atambolaka te tokoboma ye biso babala Kinshasa tokola Kinshasa yango Nzambe asunga président Faci atie mwa place aza maboko belebele po topona biso tuko baje tolimboka se bongo beaucoup ça n'a que tout ce temba on va le caboter à caméra oui on a essayé de mettre la balabala où il y a eu ce contact que j'ai appelé salité où il y a eu on vient de faire ça société où Gentini a un engagement na bato ba sala kutala ko abani mutana ba mo fiye mais ba yo ko baby sana katikati abani mutana fiye ba yo ko baby sana parce que mai yo to la bana ba sala ba bani mutana une semaine en haut so ki mbule beti mai ba da ko mala mo ko do na pusa ni mai ki e ba mo mai zo ki beti
motopompe oyo ozomona motopompe oyo osisa mayo okokoli bachange bato na bango bayeba bien eya po ebatie mai po wana posani mai beki elongo mai me banje eza te société oyo banje contrat na jasini bala bala bamaintere balonga te bala banje eza te ni batravailleur maboko ya mituka bien basalite na te bake etikala ebele bazolongola te papa yango efale bakatakata yango azokata yango place mosusu batire na bango te tala mai ndenge ekangami elotenga bapeton kondana se efale bakuka yango batombola yango basala ya siro mai yango baondi koya kolongo bazosala te bazolongola me mai ezoleka te efale bakuka baveni babanda kuna na kalfumula banda okuta boye po mai eke bana babanda misala mai te misala ndenge mai te na basali te bimi eloko endimi na abale akotina biso tawi ya tuni biso te baingénieur bato bayoaki bofetu donc bana veni balingi koyoka biso te bakaka wasala ndenge na bango kotozo comprendre bango bala balanda biso tawi te botimbola boye bango balingi kolanda biso te bakosalaka ndenge na bango yango mai ekotola soko otali bamai komokotaka mai ekota sango ya mbula te ya kirasi solo bato babimaka suki banda kozomona po epepe oyo bato bazaka su te bakopanga tikalaka ye mo mai bakobimaka awa babuki awa mai etola kaka pa oyo ozomona babuki mai etola kaka finalement tosuka bange eza te kaka tratere wana ebimisa kaka yango elongola mosala yango esama ndenge mama tokotisa tolemba 18 ans oyo ya kabila tokotisa tolemba aveni oyo bakamera baya ata 12 000 bilongo na batv pambapamba tobaya tokotisa tolemba ti toyo komonaka kimbo mpe tobaye na makambo na bango mais misala nyonso ekende yango bien ke tolingi balongoli me wapi lokwa balongoli kaka te bafile yango bakata bazokata te tutu bien kaka oyo wana moko tomona wana elongola ebuka ekotisa na motuka etimbola finalement mosala esama ndenge mai bango ezotola te baye na motopape yango wana bande bandaki ata kosibekisa mama milangi oyo ezali milangi ya bafulu euti mosika bafulu ya bazando ebelebele otouta na terre totoya salibrité bawenzi esalamaka nango te bakokangisa bamatiti na bango kaka na terase finalement tosuka ndenge nini babidon oyo ezouta mosika ezoya ezokangamakangama na se ezobouche rien na rien donc plutôt de la poste de mai maman donc peut-être mai ça fait des valeurs mai c'est mai petit ça va mais mai pendant que maman au côté même attends tu peux pas comme on dit quand il deuxième texte dans maman il y a quel et pour attendre on va t'attaquer tala on doit pas n'attendre on sait bien que voilà poste de parce que ça tombe dans la biso mai longola bango te indépendant observation ya mosala oyo amisala bavanti malembe bango bayebi mosala ezokomata te bakire yango de bâtiment
ça bato ya babito so oui non ba ça même la monter ba ça ba une semaine yango là ils ont te ba ele ba j'aime alors maman yeki ata yo moko mosala construction oyo ya kobomisa batera sere esalaka une semaine toloba exemple stade de Kamanyola omoni stade de Kamanyola abandaki ya malembe na bachinois te koyeko trafic moko favorable oyo mosala monene boye éclairage kofungola bale est-ce que le gouvernement elekaki fungola badal rien talanga batera sere banini tala kaka moko bien après ça vraiment pour ça obandi lelo te ndenge bandaka te balobi awa l'essentiel sukananga nga na pondaka son excellence amoni lelo babaki kosala mpona ya tanguka asalina basi oyo ashitaka mbongo na makelele bato basumanaka na bato kokamata na bomona mokoleka na pombo kita na mai wana vraiment son excellence président de la république Félix Fadi asali l'urgence etikanga komona ya mwana kokolanda bango sikoyo mbalo papi toya na ministre tozomona ambulance ambulance kinshasa bopete na se komite biso penaki donc kisasa salite ya solo donc kisasa pena très sale mais tozo comprendre te bato oyo soki bange oyo eye lelo awa ezali mpona beliso parce que biso tosala badémarche tokenda ntina lobaka na papa bozonga ma nsima soki baange eye lelo awa ezali mpona avenir soki biso toza na nao ya kobunda donc toza mpe na kati ya mai premièrement efale oyo ntango baje eyaki ifale nano basauve nano biso toza na kati ya mai banako eza na kati ya mai donc bamete poli mbula ndenge beti boye mwa ete bato baye na baje oyo oui baosala mosala mais il faut basauve nano bato oyo balimi na mai aveni soki basali kobanda itaga basengaka na twapa bauti kobanda wileri ti baye kosuka awa na dodoma donc trash kobanda dodoma ti twapa basali tiration ya mai te biso awa banamona ebeti ekoti na kati ya mai na batambo balobi ke ndenge babuki babeton moye ange kota elongola salite eza te mais eza compagnie mpona kozwa mpena banini baforese minene to banini mpona kosimbola malako balongo nazo comprendre te bazona bandenge wana entre te place bango ndenge kosala bato wana baza na mai te baza bien mais biso ndenge oyo tokenda hotel de ville kosala badémarche même na commune biso ndenge ifale tozala nano sauve mais bazo kosala mai na minute oyo bakasi na batio ya mai natio mai mais tozokoyebisa bango so bayekala nini komituaya bakosala bango nano ifale batire mai bango nano donc bazokolonga nango nano sali est ce que role na bango eyaki mpona kolonga nano sali te te mpona kotire mai elongo non sauve nano bato oza kodira ebama mikomo tozwa biso yo sauve nano bato baza nano na kati ya difficulté soko siko longa difficulté nde okosali ovacue banini batiti oyo misi na kati ya terrasse mbula te mama na ngai mbula oyo batakezaka mais oui sikotoba ndenge mama ewumeli soki baye awa ezali avenir soki nde esali badémarche okutana na babourgmestre tokutana na banani tozobunda mais tocomprendre te abange eye tomoni lokola tosepeli matana nazosala image efali basala tirage na kati ya mai mais bango donc merci kaka tika
Mais quand elle est qui, ça fait l'image. Si le loge, j'ai dit, c'est sûr que ça va y eza droit ya population face à malamu tosenga so ndenge biso za na droit photo vivre bien na kata capital tosenga so ndenge eza droit asala biso mbangu za baba kosenga te. Merci papa, na moni vous a kané ko bakisani ni par rapport à ça. Moi eloko na obakisa na moni bato baye ko na obonza balabala baye ko boma pesa bato na histoire baye ko boma isusu biso double parce que baye ko boma biso na ndeni bo esika oyo batio ama eza koleka po ekati ekoti iso na minute oyo batio ya régie des eaux eza ya kokata moi tomela mai eza te bakura isusu ekatani na kati ya mai wana siko moi babongisa esika yango po mai ekauka tomona ata ndenge ya biso koleka kaka na bapotopoto te tomesana koleka eza te batiki bao banotiche bisika mosusu omona me epesa biso lisusu mpasi lisusu bao babomi biso lisusu double ezalaki par rapport to banotambola ndenge tobanda kotambola likolo ya mai baye kokanga lisusu koleka ndenge ezalaki liboso. Oui, par rapport à Moussala, mais on y a pas touché si comme Moussala l'équipe makasi ba touché te. OK, touché les sous comme poisson les colonies. Après il faut que les si comme les si que yo kende sango. Dans ta liste que vraiment ba banda ko yoso bato basungula. Ne na minute ba bilo que zo te ba likolo ya mai. Ouais to bi mana banda ko ezati. Otana biloba lo sa otana bot tene na boy moyo otamwa na kati iso kezati. Esa deseka otamwa na bilo wa boy so ozana ngote seka moyo bimatana oke otika mwana na kati ezati. Moyo ke notika ezati. Ka ndenge na zabu. Esa penza ne ba yo boma biso double. O le basa boy tanga ne ba komo pesa moteur. Est-ce que moteur o ikoka usa partir sur mai. Mai esa oyo eketi direct au point uleri. Digo mai wana tango ba opepa mai nyonso wana ezoya awa eza neti baosala lisusu ka zero ebona mpona kolekisa batapa bakete osala mais baosala eloko te. C'est bon, deuxième essai. opesi bino lisusu matondo na ndenge olandi biso mpenza na bokebi nyonso bino moko boyoki bato ya administoki ndenge balobi eza mpenza mpasi Kinshasa toyoka Kinshasa la pele eza sous la pele eza mpena pele pendere sur le po tozovivre yango online en tout cas tokosenga na bakonzi ya mboka misala soki bali kosalisa balandelaka yango vraiment en profondeur pour que misala Kinshasa zonga pena na bopeto kotokaki lancement ya soki mayo etoli te tokolanda bango mbangu awa biloko oyo na bango soki mayo etoli te babandi misala bakati balandi misala bango ya kolandela yango mpenza balongo aza te cette fois-ci vraiment bateni yango en compte bazwa yango mpenza na importance nyonso pour que Kinshasa ezonga na belle ndenge ezalaki à l'époque vraiment une équipe technique oyo esuinga na mokonzi lelo namoni wana Image na yo Richi Puta mpe Rebecca Puta na ye moko le sommet mokonzi ya biso Odon Bulamba napesi ye matondo mingi mpe tokutani Valence.